Votre bino pense au Balandia magazine d'actualité RDC ou Abasango. Tombeli bino Bolandi. Bandeko Balandi magazine d'actualité RDC ou Abasango. Bino boko na biso na Kinshasa, na ba province, na mikili ya poto, na nzela ya Abasango TV, na YouTube. Tozali awa na commune ya Lingwala, précisément na avenue Mbomu, croisement Mbomu et ex-24 novembre. Et si kawapi ba mama oyo bozali komona bilili ba habitant ya commune ya Lingwala baza surpris ya komona wenze oyo bazali kotonga awa selon ba information ba lobi gouverneur alobaki ezali ba wenze moko ba kosala yango momentanément parce que zando ba kotonga oui zando ba kotonga est-ce que ba zando o ba kosala na ba commune ya ville province ya Kinshasa bazali ko respecter ba toko lobanini ba norme ya kotonga ba wenze. Est-ce que ministre provincial ya urbanisme et habitant azali vraiment ko calculer ba calcul oyo ya ba plan na bango ba kotonga wenze et sengeli ba mesure topé ba mesure no la respecter kasi awa tozali surpris ya komona zando ba kotonga awa bo komona liboso ya ndako ya mutu ke kota kao mutu ka moye kote ezate parce que ba timola libulu ya nzongo ya wese na zando na monene salité o ezala kuna kosakana te bakangi yango pona salité po babongisa oyo ba kosala toilette awa est-ce que ba kosala soin nango kozala vraiment et kozala suivi mama oboko mona ba koli déjà ba mama bazali awa même na quartier oyo salité ko bana ko bimisa awa typhoïde ezali pembeni Ebola ezali et l'on a RDCT ezali. Bon imaginez combien de malades au boko créé à la commune ya Lingwala précisément dans Mbomu. Nango esengeli to réfléchir. Na ebité ceux qui congolais déjà a commis déjà ko longola ba geste barrière nyonso oyo chef de l'état alobaki na biso no sengeli to respecter. Coronavirus est quitté dans Kinshasa, quitté dans la République démocratique du Congo, ni le monde. Voilà, condition ni batu o ba ko vivre. Wenzo ba rotonga a on esika oyo. Est-ce que ba mesure barrière et vous allez respecter? Messieurs les gouverneurs, dans la République démocratique du Congo, surtout dans la ville province de Kinshasa, ba ina posa na ya wenze oyo. Wenzo bo sala ngo mena ba norme moko ezala un peu standard international. Parce que wenzo to komona kande ko salema kaka ndenge ba wenza kala ndenge salema ka mutaika na mabaya tie na epa beti liba pam atie toilette ndenge ya lingi. Or mboka ya République démocratique du Congo cette fois-ci ezali ko kambama na état de droit. Mutu nyonso sengela respecter mibeko. Ko bana na motu ya République démocratique du Congo chef de l'état son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a ko respecter mibeko ya mboka. Premier ministre a ko respecter mibeko ya mboka. Même ba opposant ba ko respecter mibeko ya mboka. Tango boko tonga wenzene sika ya boy. Condition ya boy ba kanivo ku tozala te mbula soke beti boki mama ndenge expliquer. Donc mbula soke beti tozala na Lingwala ba venu surtout Mbomu et tondaka plein. Bo imaginer salité oyo robimisa awa. Bo lukate bo ya kokunda batu à travers Wenzo Botongi. Na bambonga mike botongi awa botie peuple congolais mobima na risque. Botie peuple congolais na risque. Cette fois-ci biso nyonso Congo eza congolais nyonso. Soki mabe ezali sengeto loba papa gouverneur monsieur le gouverneur Gentili Ngobi la place on eza mabe. Soki ezali malamu tolobi monsieur le gouverneur bravo. Ndenge okangi zando monene po bongisa zando bravo. Mais oyo kosalema awa to sepelité. Congolais sepelité, je suis congolais en tant que journaliste et salemina commune oyo tozali et puis awa donc mutuka moye kota lisusu ezalité parce que ba kotia salité zongo inene awa. Pourquoi pas que ça la même ba toilette publique mobile? Parce que place oyo eza habilité te bobuka ki awa nyonso. Awa mwana mboka kimbuta na époque na ya buka ki awa nyonso bandako balinga te parce que rail esengeli ezonga donc trafic ya nini ya chemin de fer esengeli ezonga. Donc ndenge bo bloquer awa bolingo lo wanini projet wana za oublié classé. Mais bobuka ibanda kwa bato awa. Bobuka biloko nyonso bato basalaki awa. Pourquoi gouvernement ko lukela biso toujours pour problème?
peuple a kobuna na moyen na ye bo ya bo détruire pour pesipe le côté bo kei tellement gouvernement za makasi to sala nini. Mais cette fois-ci to telemi biso nyonso ba congolais to défendre intérêt à peuple ya mboka na biso. Pourquoi pas kotonga wenze ya boye même na ba espace vert et belé na ba ntele na ba commune wana kuna Kinshasa e mata kuna. Pourquoi to linga confiner to confiner à place moko. De l'or à boye mais c'est le gouverneur ba retourner toilette libosa ndaku na yo na sur muto na to bana otimo na libulu 2 minutes ya musika ba robete film pas longo wana. Mais oh ils ont quand même plus de 200 personnes 200 familles les sika oh bon imaginez 3 mois après problème nini ba koloba problème nini koya toki batu mususu balobi ono ils ont rapporté l'Assemblée nationale provinciale mais c'est Junior Nemanemba to sali banquette Junior Nemanemba ayebi na elo morote azali wana akoya ko kitaye mo ko sala investigation a wenze oyo soki e akotonga mana ba norme parce que azali député provincial élu ya ville province à Kinshasa. Donc les meilleurs élus et Sengeli Atala parce qu'ils sont en charge naie et puis les Congolais surtout les Kinois Tolobi wenze oyo ko respecter ba norme té. Alors tokotika bino bolanda maman ndenge ni na koloba soki ba konzi badala ko yoka motema pasi ya ko yoka mawa wenze oyo to ala posa nango awa té. Votre vidéo pense au Balandia magazine d'actualité RDC ou Abasango. Tombeli bino Bolandi. Bonjour papa. Makambo ezolekela biso awa kaka ndenge musala oyo gouverneur aye kosala awa biso bato balabala tozaki informé te parce que ba considérer biso te ke na kati ya place yango bayeko kosala musala eza pe na bato pe bavandaka na kati ya balabala wana balabala mbomu. Tomoni mukolo moko gouverneur aye akoti ya sololi te koyoka na bandeko na biso ba o babukaka bango na wenze ya liboso awa gouverneur alobi ayoka kozongisela biso wenze na biso eyoka kozonga biso tu pe tosepeli po ya pe wenze pe ezali pe kosauve biso nyonso to na nsima nango tokomona bakonzi mosusu baye na bafilme ona bayoka kotonga wenze ya monene awa ndenge bamama bato ya zando bakoya kokota na wenze wana. Tolandi pe gouverneur na télévision alobi no bazosala ba wenze moko provisoire le temps babongisa zando ya monene. Toyoki yango bito ok ça va eza nango ba wenze moko provisoire. Tomoni babandi koya kozwa ba mesure. Ba mesure bango baza koya baleki kutu tina niveau oyo bornage ya cadastre place oyo limite ya balabala mbomo ezali. Tobi na bango tobi mesure bino boza kozwa bozo zipa biso. Tozalaka na problème ya mai awa. Mai ya 24 elongbaka 24 côté nzela rail côté biso na kata balopango. Toza de bonne difficulté balabala oyo toza na problème ya canalisation ya mai bimaka biso na balopango te. Sikoyo limite obino boza koya kozwa awa boye ekopesa biso pasi bon respecter limite et to bendana ki na bango na mwa ba discussion ba mesurage nde bango kozwa te to kamati nzela batuni même pas que na veni mbomo wana chef de la rue azalaka wapi parce que toyebi na mboka ndenge tambolaka baba ezalaka na chef de la rue ezalaka na chef du quartier et puis na bourgmestre ya commune. Chef de la rue na biso ba contacter était chef de quartier na biso ba sololi na était voire même bourgmestre aye awa na miso na biso bato ya quartier bato ya commune na ye ba manquer même bourgmestre na biso ba respect et bourgmestre zonga ki na ye na kati na bureau to tikali awa boye to moni muke bato ya urbanisme baye batibanisme baye balobi na bango balobi ke bo respecter avenir mbomo botikela ye 7 mètres na ye mutuna liboso lopango na ye atanga 7 mètres to kamati pe banzete to zupe ba mesure na biso to sali 7 mètres na biso et tomber net ko epana nga et tombaki juste place oyo nga na sali moi canalisation na nga ya mai pona ni mai ya lopango evandaka te ekitaka ta na canalisation to sali ba mesure esuki wana to vaninye to bi ndenge bino bozo beta to moni hauteur
mabaya yango eleki likolo mai kokwela biso na kati ya balopango tokozinda. Oh là là. Bato bazosala mosala wana bazomona biso nayebi te bato mutu nyama kutu la mosusu oki okamata mbwa na yo ozobatela ye bazomona biso lokola nde on dirait bato te okoloba na nani eleki mikolo nomona bayoka kotima oyo toyoka kosala caniveau to kosala wese wese liboso ya porte entrée ya ndako ya moto boye nani oyo akoki kolinga ke entrée ya porte ya ndako na ye obimi na porte ozokutana na wese epuis toyebi ba wese public na kati ya Kinshasa oyo ndenge nini edégagaka solo c'est-à-dire biso toza condamné ya kobela malaria na typhoïde tozali condamné ya kovivre ndenge batieli biso wese bo tozali condamné ya malaria na typhoïde lelo bakoloba bina tokoponda yango soin mais après 2-3 mois scandale ekoti tokovivre ndenge nini tozana bana tozana mikolo c'est-à-dire toza condamné à kovivre d'abord bayo kosala wenze sans même que babi non balabala wana quand même il faut ils ont même atteint la canalisation ya mai ezate biso moko toza ko débrouiller kosala ma canalisation ya mai po et peut-être tango mbule betaka awa nyonso tout ezindaka na mai direction ya des amoureux kuna esika canalisation ya mai nyonso tout ekendeke ya babalaba na biso surtout ya Lingwala Mbomu Panya Baluisa canalisation ya mai ezali bouché ekangama mai elekaka te mbula sako ezako beta na se kuna bato bazindaka na balopango mai kotelaka bato kuna na kati ya bandako kuna au moins 1 mètre na kati ya ndako na ye epa nanga awa boye mai kotaka au moins ekotaka na volume moko boye makasi eba na kokitaka malembe tie kokende sikoyo wese wana boza koya kosala place wana ezindaka mai ifo etonda bino bobandika kobeta mabaya sans même que batia ne fiske te canalisation ya mai ke mai yango wana ekiti tomoni ndenge mai ekamati nzela ekei toebite po balobaki na biso balobi ke ezali wenze moko moderne na ebite ba architecte baya balakisa biso modernisation ya wenze nini po nga na yebi na muke nga na yebi na botami na kati ya Kisasa na zamwana na botami na kati na Lingwala modernisation bandaka nano na canalisation ya mai kan boye ba kesika tokotia mai na biso ko kitabo ekende ko kwea na place boye wese na biso ko zala place boye ko kende kwea boye ezate kaka kibudi o toloba na kata sasa kaka modèle wana kaka vraiment moyen ko loba ezate tozali menacé en plus de ça tango babuki bato bandako awa voilà Bourgmestre aye alobi na biso alobi bon espace ngo ndenge tikali boye botia banzete po epesa propre to bimisi bambongo na biso to koni banzete ba misusu ba koni ba fruit po na nini epesa ombre baye ko kata banzete c'est-à-dire po na bango biso bato mbomu ko bazo on dirait bazo senga ke biso me to bima batonga banda ko surtout na biso batonga nango wenze moya koloba ezate olobite na sali violence moko na koti na libulunga na boete et j'étais menacé na ba misusu wana bazo sala misala wana na koki kotanga kombote hein bongo état de droit ngai pe nazo bundana nazako lela pona o ezali pe droit na ngai ezali sika na ngai na vandaka hein eza pe quand même droit na ngai eza droit na ngai ki na vivre pe na condition pe ya malamu hein na ebite mokonzi nani ona kati na mboko akolinga ke na entrée principale ya porte ndako na ye bachela ye libulu ya wese et puis to ebike epa na biso aboye mai ekendeke na se ya mabele te nga moko na vanda na kati ya lopango awa après 2-3 mois yo biso benga bloko aya a vide nani phosphatique mais to ko vivre ndenge nini awa parce que ezali wese baza ko sala ngo pona wenze ekobanda kotonda mai wana bana kokende wapi mai wana tango kobima eko dégager solo wana banani bako vivre ngo bino moko botala kaka liboso ya ndako ya mutu boye boza ko ya ko placer le wese balobaki na biso na landi gouverneur ngai moko na landi papa gouverneur na télévision alobi non eza ba wenze moko toza ko sala yango momentanément le temps que to bongisa zando ya munene mais o ezali momentanément te
oyo ezali mabulu ya mwa mikolo te ezali eloko ya kowumela ezali eloko mutu asali po akotisaka mbongo na ye azotia mbongo na poshi biso tozokamata mbongo tozokinofuta na hôpital mpo na bamaladi yango wana eloko na bike bakonzi botalela biso likambo oyo mboka etambolaka boye te mboka etambolaka boye te ata nzambe na likolo ayebi ntina nino apesa biso tu mboka oyo Kongo eza te bamisusu batambola likolo ya baninga te boye te bamisusu batambola likolo ya mito ya baninga te omoni yeba droit pe ya moninga yeba ko bike esika wana nga na komi moninga pa zalaka wana soki ngai na vandaka wana na ko sepela weseza liboso ndako na ngai eloko nga na lobi bakonzi botalela biso toza na besoin ya mokonzi mboka lobike pays de droit toza na besoin pe ya mboka la justice élève une nation toza pe na mboka na biso etombwama boete eloko nga na lobi yango wana yo ozali nani? Ngai nazali mama chef de riz ya Mbomu na commune ya Lingwala. Chef de riz ya Mbomu mama, est-ce que oyebi bazali kotonga mwa wonze moko boye na avenue na yo? Est-ce que vous êtes au courant de la construction wana? En tout cas makambo na mikolo oyo naza ko banga koloba vérité na koya kotia mambeli pona nini na sasa na chef de riz nanga na Mbomu mbula tuku 5 na Motoba ekatani na Mobutu eko koma na Tshisekedi nazali kaka chef de riz sikoyo modele nga naza ko mona pona botongi biloko oyo soki tozalaki na libanda mbe na monisi bino esika onatra ati etiketi naebo mibale moko atika katikati terrain réservé à l'onatra mosusu atika ka wa quelques mètres na biso wa boyo ya ye naza omona kaka balingi kotunga biloko sungolo balingi ko sala biloko mais naza ko mituna eske biso moko batu toyebi ke totangi pe terrain réservé à l'onatra tina nini na ko senga o sekuru wawo mbango na ngana kabana ko ou bien aliela puisque na tangi ke terrain réservé à l'onatra ebeta maka nini te sale maka nini te ezali nde côté ya onatra soki pona bazando na bango na komona kaka groupe ya bato bako ya modèle na bangwana bango kuna bauti soki bauti na hôtel de ville na yebi mutu moko te na komona kaka bako ya na biloko bati babuki basali boye moto moko te akomeli ngai mais na komona kaka cri yango ya bato ebele lokola bazali koya tango mosusu awikolo na bango mena ya sosolité na kota na page te puisque na sosolité ke Lingwala comme tel basusu basollicitaki mais bazwaki permission te babengaki yango wenze ya ba boîte du lait ezalaki kaka bazali koteka mais ezalaki kolongwa kuna na 24 te ti mbuta ya buka ki obatika yango etikala boko na libela pona ngai na kokota na boîte finale na bango te nazalaka kaka oyo namoni oyo nayebi na Votre vidéo pense au Balandia magazine d'actualité RDC ou Wabasango. Tombeli bino Bolandi.